Mama totondi obotondi pwete soki ote neleli evanite lingomba omonela pasi sikoyo lisili kozwa bosomi. Mama totondi obotondi pwete soki ote neleli evanite lingomba omonela pasi sikoyo lisili kozwa bosomi. Kulala kamba yonyo kwa maka bamindele posana bango mosala moye mokufa kasi babosana kaete molimo mosantu akoki kokufa te. Olelo mokili mobimba mosili koyeba kombo yaki yonyo kwa maka indele posana bango mosala babosana kaete molimo olelo mokili mo ya kimbangu.
Kombo ya tata mwana petza molimo santu to komina ele zingi biso katra mokeli. Na yango to senga papa revera elebe ole kaliboso po kambisan libondeliwa. Tobonela. Na bolingo penke moya bino misato abule nzambe tata mwana tata molimo mo santo. Nzambe otona boboto pe ngolo ezali epai na yo. Yo nde olingaki ete yo pe okelaki moto na elilingi na yo na tina na bolingo na yo ete tika tokela moto na elilingi na biso. Yo kaka mpo ete moto asalaki lisumu na nzela na lisumu mpe liwa eyaki. Yo mpe kaka na bolingo na yo otindelaki biso nkolo Yesu. Bolingo na yo mpe monene nkolo Yesu liwa ya soni mpe ya pasi na ekuluzu osekwaki mpe ozali ya bomo. Na bolingo otindelaki biso nkolo na biso tata molimo mo santu tata kimbangu ya yaki. Natina na bolingo yo lobaki ete ngai na kozonga na kozala na bino elongo me na kokamata nkombo mosusu ya sika. Lelo ya solo le 13 mai ezali mokolo monene. Pour le 13 mai na 1917 na mboka na mokili oyo ya Portugal na Fatima ezali na mokolo malelo tata kimbangu oyo tindelaki mama mwilu akenaki kuna pona kosakola boye ya mibale ya nkolo na biso Yesu Kristo au nord de l'Angola. Mpe o annonsaki ba événement monene ekoya na kata bokili te kino mpe bonsomi ya mboka na biso. Le 13 mai 1917 à Fatima. Pona nini na Portugal parce que Portugal bangonde bazalaki kokonza royaume de Congo oyo ebiangamaki ete royaume chrétien, le plus important royaume chrétien du monde noir. Yango na kosakola ya nkolo Yesu na mbala ya mibale na kati na loposo mwindo esalami kuna na Portugal pe na Fatima lelo. Et à partir de Moula 1917, il y a une grande révolution, et notamment le communisme, dans le 17 octobre. Le communisme, il y a un bimisme qui est marxisme, léninisme, le pays à pacte de Varsovie, il y a bombe atomique, grande révolution dans Katamokili. Et les Juifs, ils ont en Palestine à partir de 1917. Les Américains ont participé à la Deuxième Guerre mondiale. Maman Mouilo, le mercredi solution, bisobana bayoto yoko kunza mama bolongo kosenga bonsomi ya molimo mpona bisoba tomwino pote kimia ekota na kati na mokili. Topesi merci. Mansu yo lakaki yango pe monani. Le 13 mai 1917. Tango bisoto yoko koma na 1980, Pape Jean-Paul II de passage awa na RDC tango basololi na papa Diange na ju confirmation ali kamoyo e bomamaka na Fatima. Olia sakola ngwa ke ko sakola yango kuna na Kenya na Nairobi alobi Dieu noir le Christ est africain, il est né au nord de l'Angola. Et sakola maki lelo le 13 mai 1917 déjà. Après ces confirmations na yango. Et le 13 mai 1981, Azalaki assassiné par Bétier Massas pour un BBC secret. Menza Yolinga quitté. Basali opération, ba retiré Balwana ya 9 mm. Abiki akamati Balwana, bake kotia yango. Na couronne oyo ezali na Fatima likolo. Il y a ekeko oyo babogisaki ya Vierge Marie dans Mama Mouilou ekeko yango bale yango ezali kuna
etikali lisusu secrete bato nyonso tobayebi. Tata, yo zali ya bomo ekati na biso Sainte Trinité, papa kisolokele, papa dialunga na papa diangenda. Papa, yo zalaka mpe yo zali kati na biso papa Simon Kimbangu tiangani, ozali ko umela kati na biso tata molio bon centre. Tika okokesela biso bilaka. Yo poni kaka bandeko na biso tranche o ya ba personne vulnérable, ba handicapé, bato nyonso baza na kati na passe. Oye kotia kati na bango le 10, le 11, le 12 et surtout le 13 même kolomwa lelo. Tika baoye bazalaki komona na lokola biloko bijanga ntina. Bakoma bato na lokumu. Moto mwindo azalaki na ye komba, moto apamba. Komisa biso bato mwindo, bato ya yambo. Ozongisa biso na paradis terrestre kolo Yesu. Ozongisa biso eloko biso to bugisaki. Biso to yeba ko sanzola pe ko sepela ko bogisa likabuno na kati na mokili mobibo. Tata aponami mpona ko leisa biso na mokolo mwa lelo ya elaka le 13 mai. Pesela ye makoki ya molimo pe na nzoto. Sango malamu ya bokonzi na yo ekeda na kati na mokili mobimba. Oyo ezalaki impossible yango ekomi possible mwana na Nzambe aye na kati na biso na mokili. Tika oyo nyonso ezalaka na biso impossible passe etangisaka biso biso na kati na miso. Mokolo mwa lelo kanisela biso ekoma possible biso bisama pe kausa kama papa biso na nkomo na yo Nzambe tata mwana. Amen. Musola kwa se mwani mwanda velela. Kwa ba zimu ni kuiza tutekele tanga nkanda mimio, nkanda mosi, nkanda waluvayuku. Mukapika makumole bukete tena te kumi ntambwa dia. Tufio kelenge diaka mukumi nsikumi ole medibundu. Bubu nkanda to anzoli stobaka nkanda wambiku di Yesaya. Mukapika kumi mosi nzila ya tete na te ya ntatu. Tolobi boye na bayeba yaki sima to tanki liboso mokanda bisoko bima. To mokanda bibeko zomi. Oizwami na Exode 20. Premier au 17e verset tolega ki na 12 préceptes lingomba. Desika sikawa tozozwa mokanda bisomi bale na mokanda Yesaya. Na mokapo ya zomi na moko etene liboso ti misatu. Soki tomoni totangi na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Ntuankanda Messia ekipfumukia yengi. Donc Messia na bokonzi na ye ya kimia. Buna musinza kia Isayi muna mena sasila. Vala nandi dina buta mimbutu. Vayandi mpeve ayave ina sikila. Mpeve ya ndwenga, ya diela, peve ya ndwengoso, ya ngolo, peve ya nzailu, ya vumi kia yave. Sikakala nienzi andi muvumi kia yave, yekana kongudila bonso bumonanga meso mandiko, yezenga bonso buwanga matu mandiko mkumbwa se mwana imwanda velela. Amen. Tusama. Mkumbwa se mwana imwanda velela tata Nzambi, mfumo wetu Yesu Kristo, tata Simoni Kimbangu kiangani Nzambi. Tulu mweni bedo batatu banlongo, mupapa kisolokele, papa de lungana, papa de ngenda kuntima, beno batatu mupapa Simoni Kimbangu kiangani. Matondo tufuti vutroka beno balongo kadi beno tukebele babingi bakele tsatu mona lumbu kiki banka bakitu dizimvumbi bele mona bifulu bepila mupila kasi beto kenda beno mona ke tuluwe ki molumbo ki aiki ki antatu ki ankinze bapangi tu mvango ki mono telo wadi pasi motela makuntuala mosamu na tsanza kituni kange papa ki fueneko wiza fuanisa lemvukila tulubu nganza zosono
weza wamvuata kalaka simple instrument mina vai kamunua matoa kwa beno na kombe tata mwana pe tata molimo santo ndenge tisuliko lubango to tangi mikanda mibale to bandaki na mokanda ko bima Exode 20 premier au 17e verset to ekotanga 12 préceptes alingomba nde to kosukisa na mokanda na biso ya Esaya na mokapo ya zomi na moko eteni ya mbokino ya misato. Mokanda kobima ezali bana Israele batu bakomaki yango Mose akomaki yango na tango babimaki na bowumu na bango ya 430 ans. Bana Israele na maenyoso esalemaki na koko na biso Abraham bakotaki bowumbu na Egypte pendant 430 ans. Beko bima 600 000 personnes tango bakomi na ngomba ya Sinai tata Nzambe apesaki bango mibeko zomi. Pona nini apesaki bango mibeko zomi Nzambe azali bule esengelaki bango pe bamibuli sa poete liaison spirituelle ezala entre bango na tata Nzambe. Pene kokoma na mokini laka tata Nzambe alobaki na Mose apona banongi zomi na mibale bakende kotala mokili. Kokenda bango pe kozonga basalaki 40 jours. Nde na bozongi na bango baye kopesa sango na Mose zomi oba yaki liboso bapesi sango na Mose alo na peli ngombo meke mokili to ezali kitoko. Eloko koluka kuna ezali te kasi likambo moko kaka tomondi kuna ya pasi bato kuti kuna bambinga milai minene. Soki pona bitumba tomona ni lokola mayoyo. Alors que likambo wana ezongisaki kondima bana Israel na sima bayima yimaki bamusu balobi ke toalaki na bowumbu margetu bowumbu metoliaki tomelaki bien bamusu balobi esengeli to pona Mose mususu basusu balobi esengeli to zonga kaka na Egypte maloba nyonso wana epesaki tata Nzambe kanda nde tata Nzambe alobi na Mose bato matoyi mangongi maso na sali bango kobumela na bango na Egypte bakatse bala mutane na mabela kokauka bale biloko ilaka banjelu bameli mai na mabanga nyonso kwa bandimilinga te esika bauti konongela 40 jours kokomela bango 40 ans ba nyonso batangamaki bakokota te na mokili ilaka bakokufa bobele yoso na kalebi po bango nde basili kondimela ngai epa tata Nzambe soki alaki ezali mobeko pesa le makindenge wana bango nyonso bakufa kika yoso na kelebi bango batikalaki bakomaki na mokinela kana bana o bakutabaki na nzela mibeko zomi oyo ezali référence biso epa na biso bakimbangisi ezali avantage pona biso soto lobe avantage bango bana Israël bazalaki na place bako se référer te mais biso à travers mibeko papa ngena lobi na biso esika yo somoni bache Israël bocha kimbangiste donc bazongisili biso mibeko ndenge batambusilaki bana Israël pe papa ngena na bofongolenda kwa Nzambe alobi nini ke soki osalaki na ngai te na ekeko elekaki okoko salanga na ekeko te donc biso bakimbangiste biso nde otolongaki te na ekeki ya bana Israël yango na boye ya bango bisatu papa kuta lobi tobwaki bino filet de récupération po ba récupérer biso tozala utile la société po tokolonga tosepela tata Nzambe donc toza so na droit na erreur te esengeli tozala mayele toyeba kobatela bibeko totambola nango tozala nango penza attentif enfin tokisa susubedele te mibeko nyonso ya moke ezate nyonso ezali minene mobeko mo tozobetela sete na ntongo ya lelo ezali mobeko ya mitano ezwami na 12e verset kotosa donc soki totosi mayenyoso tata Nzambe azali kotinda biso azali kosenga biso ezala na misala ezala na mitinda toyeba ke tokolonga me tozala nde na kondima tozala lokola bana Israeli te bayoki mekasi batosi te biso totosa po Nzambe wazotinda biso azali Nzambe na zuwa atalaka kuti elongi ya mutu te ni elongi ya nani soki obebisi otikali tokolanda babanda papa dengenda lobike c'est pas parce que naza mona papa Simon Gembango na kokota lola mais na kokota lola na misala ona zo sala soki na tosi maitata na pesenga donc esengeli a revertir biso ke soki tosi na biso te tokotika la kokota te toleki na mibeko tokena 12 préceptes tozwi pe mobeko oyo lobake linga bayinayo linga bandekono ezala tangutu bayinayo fo linga bango kaka likambo wana na bonzoto ezali pasi mitoza ngo na molimo po soki na bonzoto okalikele moninga liako bomanga achelaki nga poiso yeyo
sikoyo balobi linga ye kende kolia azala na esengo epai na ye eza mwa pasi. Mais soki tozongi na Biblia elobi na biso nini ke eloko nyonso omoni ezobetisa mabaku bukango. Soki omoni ke etambola moninga wana ezokotosa te ezomema na nzela mabe kata me koyina ye te zalaka esengo epai na ye. Toye na mokanda na biso totiki kotanga ya Esaya chapitre 11 verset 1 à 3. Yesaya azalaki mwana nganga nzambe Amosa na libota na Lewi. Ye Yesaya oyo azalaki kuze ya mokonzi Izia. Tango nyonso azalaki kokota na mondako ya mokonzi. Abengamaki na tata nzambe mpo azala mosakoli na tango ekofaki mokonzi Uzia. Kokota akotaki abandi kosakola, asakolaki na bana Israele ete batika kosala mabe, soki batiki kosala mabe te bakozonga su na bowumbu. Likambo wana ezalaki na pasi tango bakanisi bowumbu liboso bazalaki nango eseplisaki bango te. Alors que Yesaya oyo ye azali kati na basakoli minene oyo tanga Yeremia, Yezekiel na Daniel na Amos. Mokanda Yesaya ba Yesaya mibale bakomaki yango Isaia moko te. Oyo totili kotanga makambo ne ebandi na chapitre 1 ti na chapitre 39. Oyo mibale nde azwaki na chapitre 40 ti na 66e chapitre. Ye asakolaki na Babel na tango basaki na bowumbu. Esiko tosili kotanga bazolobla biso rejeton ya David. Nzete ekoli, tango ekoli bakati. Oya kati nzete ayebikelo kaka kati nzete wana esili ekufi ekobima lisusu te. Menzoka nena se ya mabele lokola malili humidité ezali misisa nango etamboli ekeko bima susu etape mususu oyo ezobota mbuma ngo ya ngonde sikoyo evandisi nzete ekomi ya sika na kati na mokili ezali lisese. Alors que nzete ngo ezali nani na tango bayuda kolo Yesu apesaki wana Esayi po ete akokosakola boyei na ye na bozongi na kozonga epai na biso awa. Kolo Yesu tango aye epai na bayuda basusolaki ye te. Bakomisaki ye lokola ennemi, banyokolaki ye, basalaki makambo moko tina te, mpe batiaki na bonzambe na ye te. Suka baya kosalela likita mpo baboma ye. Totanga wana Matthieu chapitre 21 verset 41 jusqu'à 43. Aye kopesa lisese ke elanga. Azui basali atie na kati elanga. Lera atie basali na kati elanga, bato wana bando kosala bilanga, bayini baye babomi bato wana. Azui susu atini susu ya mibale, baye babomi bango. Alubimbo, tika na kende. Lera bakomona ngai mwana mokonzi bakobanga. Lera balobi ke ha, yende héritier ya libula oyo, esengeli to bome poto hérité biloko oyo. Basalaki ndenge moko ndeko lakelaki bayuda. Lokola bondimeli nga te na komi libaku epa na bino boyeba ke bokonzi na bino ekolongo epa na bino na kopesa ngo na libota mosusu wa obotela ngo mbuma. Bokonzi ngo nyonso wana kolo Yesu tango asekwaki nyonso na cimetière nyonso amema. Papa dengenda en 61 akena Israël aluki place balukunda kolo Yesu etiko monana te. Mesoko yepa na biso esika bakunda kolo Yesu ekomonana. Donc ko biba ekolo Yesu ko sekwa na ye na bokonzi na nyonso amemaki epa na biso awa mosisango ekobimela awa na nkamba Yerusalemi. Lelo yo bokonzi nzambe tata nzambe kolo Yesu tata molimo santo bango nyonso misato bavandi awa na nkamba. Tozali na sanza ya mbotama ya papa Fuma Mbanza kolo Yesu na boyene ya mibale. Totala ba attitude kolo Yesu afishaki na bayuda. Ata ozotuka ye ozofinga ozosakana azongisa tale loba moko te papa Fuma Mbanza pe ndenge moko. Ata ozoloba no ocholi osakani akolobelo ko moko te. Tango bazomema mundele ba mususu bazoko pema meyeba ko pemisa ete bakochaye kipoi na lipeka kino esika bakoke na destination. Ako déclarer pété. Pamba te ezalaki mission na ye ayako achever o ezanga ko sisa na bayuda ayako sisa awa. Lelo to belemi pona ko sele le 25 mai. Etikali mikola kotanga tata mama biso de bilenge lelo likambango euti na bayuda eko bimela awa. Nsetongo e boti mbuma tala lingomba ndenge koli.
na bayuda bazaki na effectif to comme nango lelo te biso siko lingomba ekoli peza kokola pamba te bokonza nzambe evandi awa ozali kozela mwana na nzambe na lolenge nini eske tozali kobongama bien tozali kobongama te tolingana toyokana pamba te atindaka boyokani kasi atindaka boenemi te ye azali mutu na kimia mokonzi na kimia azali na molimo ya mayele molimo kokamba molimo kotambusa pe ajishaka te ndenge biso bato mokili tojishaka tango moni muntu asali mabe yango likambo zo kolobla yete ye asambisaka na bonzambe na ye donc esengeli totala ezala ba papa na biso mais papa simoki mbango kanga ndenge azotambusela biso seke ezali ke papa simoki mbango azwa biso en considération ke mutu asali mabe alanda mabe wana a juger sinon lingomba etikala vide sinon toza bato ebele te mais bazo supporter biso pamba te posa na bango ba récupérer milimo na biso toko kolonga to simplement elongo mama na likambo toko kenango to belemi na kobotama mwana nzambe bo continue na esi eya lelo azobotama na molimo obota boso na musunite esengeli mutu na muntu omilengele to mibongisa po eto koyamba mwana na nzambe na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen botelema to bonde tusamba Munkumbu wa sehemu ani mwanda velela tate todina mazulu bika nkumbu kwa zitu suwa kipfumu kia kukiza luzolo kula vangama vantoto boso mazulu dia kweto kwa lumbu tovane lubo kiutu yambla mfuka zeto boso beto peto yambla tuvidi mfuka ututuala ni mumpuku munu koka sutana munkuambi kadikia kipfumu kia nansitu ilende nkembo bianvo ya mvu munkumbu wa sehemu ani mwanda vela amen to sengi njema O mwana nzambi ukwizovanza munkembwe zulu ke kwizila au mois de toi. Munkumbase mwana ye mwanda velela beto baonso no tubenzi tutukidilanda maonso matulongolo mulumbukia unu mudia unu tubagidi lusadi sula sedieto papa révérend Simba Mpaka Raymond yani wana inspecteur kuvata debiti ya ville sainte yani kututangi dimu Exode 20 du 1er au 17e verset. Lule mfuka papa Nsimba Mpaka Raymond yani wena évangéliste ya ville sainte yani kututangi di minkanda emi Exode 20 du 1er au 17e verset 12 préceptes di bundu dieto et puis nkanda ni yani bakidio mu Esaïe 11 du 1er au 3e verset. Lelo ezali mercredi le 13 mai 2025 touti kolanda matei o epesameli biso na papa révérend Simba Mpaka Raymond nde asili kotangela biso na ba passage eye ya tangeli biso na Exode 20 du 1er au 17e verset les 12 préceptes ya lingomba na biso nde mateya na ye auti kozwango na Exode 20 na Esaïe 11 du 1er au 3e verset. Mama na likambo ndenge batata na biso bazali koyebisa na biso toyoka tobomba pe tosalela po ete mokolo oyo nzambe abongiseli biso tozala na parti ya balongi. Sans plus retarder batata ba mama tokotangela biso basango oyo esili kokomela biso na kati na mesa. Luza isuku abisiki nzungidilaki ya Yelusalemi diampa mavata 18 villages landi la bisalu bya ntungulu ya Yelusalemi biena yeto biobio bitwa vewa kwa nzambi yetu bya ntungulu ya bisintu ovozi sit sedieto dia nlongo tata mfuma nlongo Simoni Kimbangu kianga ni mwanda velela ntinu ya mintinu bokele nkangu wa onsono wakinzungidila mukwiza kuntsinsa ni ya ngolo yikala yeto mulumbu kia vendredi
le 29 mai 2026 muola ya 14h vantwala yani mosi nzambieto mumunkamba tata mfumu ambanza mfumu yisu yandivo voka tutungi di Yerusalemiko mpasi zetu kandileni manako nkulu undia fuafua kanti kadiambu dianiko beto bisiki nzungi dila mbote tuwa diantiwa ndudi mpasi tuwa yangi di kantinueto ntiluluzani za lungana ngeye nkwasi na diambu tuku zayavo kukosi ntumpa inakoko ngizulu ya mbote kwa beto bawonsono. Communiqué ya état civil na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozana recensement général de la population de la ville sainte de Nkamba ekobanda mokolo moi jeudi le 11 juin 2026 na sima ya église ya Tongo esengami na ba chef de camp na ba chef de quartier bazala na biso elongo bazanga te chef de camp soki tour ya kana yo ekoki sangisa population na yo esika bokosanganaka. Notez bien bandeko nyonso oyo bayebi ete azalaka na Nkamba entre quatre camps ya Nkamba moko te azanga na jour yango. Recensement du 11 ekokende du 11 au 27 juin 2026. Yango esalemi na Nkamba Yerusalemi na papa Mbungu Belge. Okombo ya tata ya mwana pe ya tata molimo santo esengami na ba époux pe ba épouse ya jeteki ete tokokutana na réunion au mokolo mwa vendredi le 15 mai 2026 na tribune ya Ngonga na 16h moko azanga te. Notez bien toya maboko pamba te ntintsani ekozala par camp nde bazali kotombela na biso banso boyei malamu communiqué ete maboko na mama Luzolo Nchasa bébé présidente nationale. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo direction nationale ya jeteki Nkamba ezali koyebisa na bana ya jeteki nyonso ya Kankipaku na ya Kanfuma baoyo bazonga sima pe bayebaka te ete mokolo ya mercredi le 13 mai 2026 na ngonga ya 7h ya Tongo bambuta ya direction nationale bakoya na Kipaku pona kobongisa makambo ya ba groupe lieu de rencontre ekozala na terrain ya imprimerie na mokolo ya vendredi le 15 mai 2026 na sima ya mabondeli ya Tongo. Tokozala na Kanfuma lieu de rencontre ekozala na restaurant ya Nkandiabola. Tosengi botosi ya programme oyo pe bangonga oyo topesi. Tusilisi na kombo ya tata mwana pe tata limo santo nde communiqué eye ete meme na boko na ya biso papa Mampuya Fukiau président national. Communiqué na tini ya bandeko na biso ya 3 secteurs. Batata pe ba mama bilenge mibali pe ya basi ya 3 secteurs. Ntimanti, Ngombe Matadi, pe Lunzadi. Kozala na pe Lunzadi, kolala pe kolamuka
mikolo esili ya kotanga pona molulu monene na biso ya le 25 mai 2026. Tolamuka na pongi tobandaka deja kobongisa pamba te réussite emonana. Likambo nyonso oyo ezali kaka pona bobongami préparatif tango yangoyo epesameli biso po tomilengeli deja na bikateli nyonso tolia nzete ya bololo po tokokisa bikateli nyonso toyebi oyo epesameli biso $10 ya misala, 10 000 francs redevance pe mbongo ya ntinsani. Notez bien, tobongama pe tomema biloko nyonso oyo eliamaka kwanga, fufu, manioc, ndunda, pondu, madesu, poisson de mer, baji, etc. Nde communiqué eye et signamé na Papa Malundama Misiple, premier vice-général, 3 secteurs. Toujours na bandeko na biso ya 3 secteurs, diza esu kwa nkangu wa 3 secteurs wa onsono, tata evo mama. Vo bilumbu bimanisi, imudia utwetiza isa kwa nkangu mukan biabi, 4 camps, ye muzi section mpasi twakumpa bima bonzo buna tusilanga. Bikwanga 50 shkwang, fufu un sac, mbala madioko mankondo, à quantité considérable. Ovo imbongo $10 ya misala, konsomuntu 10 000 francs ngombe, 20 000 francs ya ntsinsani. Notez bien, tuvanga lutumu kadi tusakumunu soswa tusoswanga. Versement ya bima biobio à partir ya le 17 mai 2026 ku bureau ya Ville Sainte. Communiqué yi itululu moko kwa Révérend Nzabu Philippe, comptable. Totitata manaka muzi communiqué lié bisi epai ya batata pe ba mama selo. Elongo moko pe na balongi banso. Uta na 4 camps ya Nkamba, section Nkamba, ba pèlerin pe ba volontaire. Luenda ndudi pe nkendolo ete tokolei sambanza omokolo mois dimanche le 17 mai 2026. Nde natina yango esengami na selo pe longi moko akomisa kombo na ye na botosi nyonso na montant ya 5 000 francs pe kwanga moko ya munene. Botosi eleki mbeka. Communiqué batiango maboko na Papa Diacre Die Ivanga Mamfwana Alphonse. Lié bisi ya bandeko na biso ya Croix Rouge. La Croix Rouge Brigade Kimbangiste ebongiseli ya Papa Katembo Meya secouriste azali kobengisa basecouriste nyonso bosengami ezali koya kosangana biso bana ya assemblée générale monene oyo ekozala mokolo ya minei le 14 mai 2026 na ngonga ya 10 heures. Na kotala makambo minene oyo ezali na liyangani oyo présence ya moko emonana te. Notez bien, toto sangonga pe absence ata moko ekondimama te na mokolo yango. Esalemi na Nkamba le 8 mai 2026 etiami loboko na Papa Révérend Katembo
Meya. Toujours communiqué ya bandeko na biso ya Croix Rouge, Brigade Kimbangiste Nkamba. Na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu, na autorisation ya Papa Conseiller Direct, Papa André Mbenza Kiangani Mfumambanza pardon, esengami na ba volontaire secouriste nyonso oyo bazali na Nkamba, ezala ba secouriste ya kala oyo ba mona na kalisusu te, ezala ya sika bazala na grade to fonction, ozala na grade to fonction te. Tokuta na mokolo ya jeudi le 14 mai 2026 na ngonga ya 10 heures précises na salle de réunion ya musée Papa Simon Kimbangu ezwami na deuxième niveau. Tokozala na assemblée générale pona kobongisa makambo etali musala pe lisusu oyo etali molulu na biso ya le 12 septembre 2026. Tosengi na ba volontaire secouriste nyonso moko azanga te na libenga miliye. Nde communiqué etiami maboko na biso Papa Révérend Katembo Meya Amonio. Communiqué à Direction Générale, Service Général de l'Évangélisation, Ville-Province de Kinshasa, ya Ashaki. Communiqué au Kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu, Service Général de l'Évangélisation, ya Ashaki, et bengisi ba évangéliste nyonso ya Ashaki. Tokutana na tribune, lelo na 20h, pour une communication très importante, oyo ekosalema bisika tosalaka ba activité na biso. Moko azanga te oyo azali awa na Nkamba, membre moko te azanga. Soki mutu azali te atinda représentant aya ko représenter ye. Yango nde tozalaki na ngonga komba Tata Mwana pe Tatelimo Santu communiqué eye etiemi maboko na Papa Diacre Lukanu Tozo, conseiller général en charge de l'évangélisation. Na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu esengami na mutu nyonso oyo akoisaki sac ya bakle bakle mécanique na nzela ya quartier Mama Mwilu Kamason aleka na bureau ya Ville Sainte po azwa sac na ye. Na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu. Pour la direction de la Ville Sainte, Révérend Lumanu Massamba Samuel, inspecteur de la ville. Communiqué de service. Direction générale na kombo. Direction générale ya fanfare Kimbangiste et nyonso yete recensement général ekobanda mercredi le 13 mai 2026 na ndenge oyo. Premier jour mercredi le 13 mai 2026 ba musicien nyonso ya première partie sans exception ozala ancien yankamba to pèlerin oyembaka to oyembaka te yaka. Deuxième jour yango kozala mokolo ma jeudi le 15 mai 2026 nde kuna bandeko ya deuxième partition bango nde babienga mikuna. Troisième jour kozala vendredi le 16 mai 2026 après Beko batterie bango nde baza concerné na mokolo yango. Quatrième journée kozala samedi le 17 mai 2026 alto saxo barito tuba
5e jour ekozala lundi le 19 mai 2026, trombone et bombardeau. Notez bien, ce qui est recensement et l'équipe, oyete, pas de réclamation. Boyei est là, Boyei Malam, fait en Kamba le 8 mai 2026, c'est signé le directeur général. Natina ya mokanda ya tata mokonzi ya bule. Natina ya mokanda ya tata mokonzi ya bule akoma pona makambo etali reboisement na mokanda na ye ya numéro 561 ya 2014 ebengisi mutu nyonso mingi biso la communauté ya ba personnes vivant avec handicap. Toyebi yango malamu ete topesamelaki mokumba ya moloni nzete oyo tobengi mpuluka nde kuna batata na ngai bamama na ngai mokambo oyo biso bahandikape tokoki kolekisa yango inaperci te. Tozwa likambo au sérieux pamba te nzete wana toyebi valeur oyo nzambe na biso papa Simon Kimbangu azali kotindela biso na maemanso wana. Yangwana aussi longtemps tozali koyoka ba communiquer eye tomonanaka pe to participaka bisika nyonso tozwami na mokumba oyo epesameli biso pona boloni mpuluka awa na nkamba Yerusalem. Yo nde ko handicapé kozala distrait te. Communiquer okombo ya tata mwana pe tata molimo santu esengami na batata na ba mama pe ba jeune nyonso ya comité mixte Angola Bas-Fleuve na koya na liyangani ekozala na mokolo mwamine ito jeudi le 14 mai 2026 na tongo na sima ya ntsinsani ya Mazut na tribune ya monene toya ebele na koyoka maye ya minene euti epai ya tata mokonzi ya bule mutu azanga te boyei malamu. Nde communiqué oyo etiami na boko na président national ya comité mixte Angola Bas-Fleuve papa Ntoto Louisi Mabele. Batata ba mama bandeko na banza toleki na ba recommandation oyo ekomeli biso na mokolo mwa lelo nde na tina wana tozali kobenga na bandeko na biso ya faki babongama. Recommandation. Tozali na recommandation ya papa Ngoma Pemba Ndudi ye azali accompagné na mama Malonda Ntilulu papa ou mama Malonda Ntilulu Gedeon ye pe azali accompagné na ndeko na biso Nangangene Luteto Arnold bango bauti na mboka ya Boma bisika nyonso bozwami botele malingomba epesa biso mbote. Tozali na recommandation ya papa Nkunga le papa Nkunga ye azali accompagné na papa to mama Levo Nkunga ye auti na mboka ya Kinzamvwete bango bazali ya église ya ACK batata ba mama bisika bozali botele malingomba epesa bino mbote. Tozali ko souligner pe bazali na ordre de service collectif oyo ezali accompagné na 10 personnes bisika nyonso délégation bozali botele malingomba epesa bino mbote. Une délégation de 10 personnes. Faki.
na tina na bolingo tosangisa maboko topesa batata pe bamama na biso mbote na kombo ya Nzambe Tata Mwana pe Telimo Santu munkumbwa se mwana yetata mwanda velela. Merci batata na bamama na ngai bokoki na bino kovanda. Tozali na témoignage ya mama Maleko Kiambi. Ye auti na Matadi na paroisse Nord 2. Bisika mama na biso zali otelema lingombe pesa yo mbote ozali accompagné na papa Vangutona. Bisika ozali papa telema lingombe pesa bino mbote tozali pe elongo na papa Kiabi Tona. Bandeko na biso bino misato délégation na suite na bino nyonso bisika bozwa mi botele malingombe pesa bino mbote. Tozali na témoignage ya ndeko na biso Mozala Kabuanga. Ye azali protocole, ye auti na mboka ya Boma. Ye azali accompagné na mama Mushaeno Tuwisana. Bisika bozali bandeko na biso botele malingomba epesa bino mbote. Tozali na témoignage ya mama Wumba Mbumba Véronique. Ye azali croyante auti na paroisse Safari. Ye azali aye na nkamba pona makambo etali pèlerinage. Bisika mama na biso zwami telema lingombe pesa yo mbote. Tozali na kimbangi ya mama to papa na biso Makengo Mwinga. Ye auti na Manlele. Mama na biso to tata na biso bisiko zwami telema lingomba epesa biso mbote. Tozali na kimbangi ya papa Mpezo Malanda. Ye auti na mboka ya Noki. Tata na biso bisiko zali telema lingomba epesa yo mbote. Tozali na kimbangi ya papa na biso to mama Okombi Flori. Bisika nyonso zali mama telema to peso mbote. Ye azali présidente communale ya Apaki Talangai. Tozali na kimbangi ya mama Nganu Kifukiao. Ye azali catéchiste auti na mboka ya Kikonka. Mama bisiko zali telema lingomba epesa bino mbote. Tozali na kimbangi ya papa Mbango Bolamba. Ye azali catéchiste, en même temps azali conseiller provincial en charge de développement. Papa bisiko zwami ya uti na commune ya na Chopo ville de Kisangani. Papa bisiko zali telema lingombe pesa yo mbote. Tozali na kimbangi ya papa ou mama Mibabakidi Lukau. Ye azali diaconesse. Mama auti na Kasangulu bisiko zwami telema lingomba epesa yo mbote. Tozana kimbangi ya papa Reverend Nzekani Diatezwa. Ye auti na mboka ya Kinshasa. Bisiko zwami papa Reverend telema lingomba epesa bino mbote. Faki.
bana masengu dizeto kya mbote mukumbwa se mwana ye mwanda velela mukumbwa se mwana itata mwanda velela masezi ngudi zami luvwanda kwenu tosengi na bandeko nyonso tomataki na milulu na biso ya le 10 mai awa na nkamba Nouvelle Jérusalem kobanda na bamama pe bapapa na biso baye babota biso nde tosengi na bino bisika nyonso bozwa mibotele malingombe pesa bino mbote tozali kosenga pe na bana na biso nyonso baye ko accompagner batata pe bamama na bango pona milulu ya le 10 mai bisika bozwa mibotele malingombe pesa bino mbote tozali kosenga pe na basi na biso pe mibali na biso baye balandi biso pona milulu ya le 10 mai botele malingombe pesa bino mbote nde tozali kosenga pe na bandeko nyonso baye bazali na commission ya organisation ya fête na biso ya le 10 mai bisika bozwami botele malingombe pesa bino mbote pe tosengi na bandika pe nyonso baye touti na ba différents entités totelema lingomba epesa biso mbote faki na komona nzambe tata mwana pe limo santu topesa libota ya mobimba ya ashaki baye kolakisa elongi na milulu na biso le 10 mai awa na nkamba Nouvelle Jérusalem mbote na kombo ya tata mwana pe limo santu na kombo ya tata mwana pe tate limo santu merci batata pe libota na ngai tokoki na biso kovanda de na eye tozali kobenga ya biso directeur général ya ashaki bisika ya zali telema tata na biso lingombe pesa yo mbote elongo na ba généraux nyonso bisika bozwami batata na ba mama na biso botelema lingomba epesa bino mbote faki pesa batata na ba mama na biso mbote esengo na kombo na nzambe tata mwana pe limo santu na kombo ya tata mwana pe tate limo santu merci batata na ba mama na biso bokoki na bino kovanda ya solo batata na ngai ba mama na ngai milulu ya le 10 mai lelo tokokisi 3e journée na biso ndenge lingomba silaki kobongisela programme na ye nde na kotala bolingo ya nzambe tata mwana pe tate limo santu na likabo monene oyo epesameli biso bahandikape ya solo direction générale ya ashaki azali kozongisa matondo nde na ntina wana direction générale elobi boye direction générale ya ashaki ezali kozongisa matondi mingi na tata mokonzi ya bule sa divinité papa Simo Kimbangu Kiangani na tina ya likabo oyo epesameli na biso ba handicapé pe na maye nyonso tata molimo mosantu azali kobongisela biso pona ntombwama pe lisungi na libota na biso ya ba handicapé nde na tina wana tozali pe kozongisa merci mingi na lingomba mobimba
pe na batu nyonso baye basili ko accompagner likambo oyo po ete bandikape baya komona na liboso ya Nzambe Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani na milulu na biso ya le 10 mai. Notez bien, kaka na tina ya organisation na biso, direction générale ezali ko sala rappel na ba différentes entités tomati na nkamba Yerusalemi pona likambo etali ba versement na bandeko nyonso yo baye na retard. Tuyebango malamu ke ba opération $10 ya botongi Yerusalemi, opération $5 pour na barrage en Pioka, opération 1000 francs par mois pour na likambo etali koloni nzete. Ne biso banso toza na retard, tozali na mbongo esengeli to verser pour na milulu ya le 10 mai, to leka na mesa bisika commission ezwami pour ete tozala en ordre. De natina wana tozali ko inviter papa secrétaire ya Ville Sainte aleka pour na continuité ya programme. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tozali kokoba na kopesa na mbote deto sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif nationaux sika nyonso bozwami bambuta botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe tobengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo mercredi 13 mai 2026 maitoyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. Lelo ezali 3e jour ya milulu ya bandeko na biso ba handicapé kimbangiste surtout ndenge tolandi yango na matei na biso de tango tokobima lelo yango pe ekozala remise de coupe sima ya mwansi nsani muke pamba te baposhe ya bakimbangiste ekawukaka nango te. Soki tosilisi mwansi nsani wana
babongiseli biso nde tozwi bakupe e soki ngonga ekopermettre ndenge bolingo oyo tata molimo santo azalaka nango na biso bana na ye ekozala mpe ke lelo kaka oyo totie bafleur na kinlongo nde tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko tolemba te. Misala kati na Yerusalemi, potongi nkamba pe tolo na tobokola. Na kotalaka bamilulu minene, ezali kozela biso. Sima ya fete na biso oyo, tozali na milulu ya le 18 mai tina ya nzembo oyo ya liboso ezwamaka na lingomba na biso sima kotiolama ya tata molimo santo papa Simon Kimbangu na bandeko na biso ba protestant. Nzembo na lingomba na biso ezali kokokisa 105 ans. Simanango, mercredi, le 20 mai, milulu ya batata. Sima ya milulu ya batata, ndeto komi le 25 mai, mbotama ya nkolo Yesu Masiya, papa ya lunga na kiangani, na bozongi na ye na mbala ya mibale. Nde na tina wana mokolo ya vendredi toko peto la mbanza. Mokolo ya vendredi oyo le 15 toko peto la mbanza. Programme ezali boye to bisika oyo toko salela na mokolo yango moko na moko bongisa kongo na yo machete to pau na yo to kombo bandeko ba flitiste elongo na jeteki biso toko salela na maya sima toleki sima ya latrine ya ba maman ti toye kokoma na poste 3 tobosani te yambo tokoma na poste 3 tozali pe na balokale ya bandeko na biso ya Yerusalemi. A part fliki na jeteki na bandeko na biso ya ITP Nkamba. Kobanda na poste 3 tango tokatisi balabala. Tokei na poste 3 ya ba maman. Sika tokomona direction générale ya Faki. Soki tobandi wana ti tokoma na hangar oyo ezali sima ya tribune oyo etalani na ndako ya ba handicapé oyo ezali awa na kati ya mbanza tomesana kobenga chamukwale. Ba groupe ekosalela na tronçon wana Faki bandeko na biso ba surveillant la grande chorale des dirigeants, lycée Papa Diangenda, EP2 Nkamba, EP Mama Kiwasisulwa, Nabanza, Bisonyon Sotolandi, Lobi Tokozanga te kozongela yango. Kobanda, Sim pene ya hangar
ti tokoma toleki memorial ti sima ya latrine ya batata Reki, Jejeki, Gaki, Croix-Rouge, Scout, Fareki, Epeya Nkamba, Collège Papa Charles Kisolokele. Nabanza biso nyonso ba responsable tolakisa responsabilité na biso tobosana te kamba c'est chaque jour bapaya bazali kokota pe bazali kosala ba visite esengeli ndenge tozali kobongisa mitema na biso na ba uniforme na biso tobongisa pe mbanza ba chef de camp na biso tovandi na ba camp tobosana pete kobongisa balupangu na biso eloko ya pasi emonanaka ngai ndako oyo navandaka ezali ya ngai te me batiaka ngai kuna po ete nakengelaka. Alors basali te nyonso oyo ezali nzinga ya ndako wana nazali kozela mokonzi ya ndako oyo avandaka na Poto to oyo avandaka na Kinshasa na Lubumbashi to wapi yende aya kosala propriété. Pourtant ovandi na yo gratuitement mais po ete osala kaka mosala ekomeli yo pasi. Na banza tozoloba yango bien recensement oyo l'État akosala ezali po ete baya kokanga biso te mais soki omonani na baka irrégulier lingomba akosunga yo. Na banza biso nyonso ndenge tolandi programme oyo tokomi bongisa banda lelo na lobi po ete vendredi topetola mbanza biso banganga nzambe korali ya Yerusalemi pe service hygiène biso misala na biso kopetola temple na bisika nyonso ya bule wana ezali biso banganga nzambe nde bato tokosalela na bisika wana. Banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso batata oyo ebelemi cadeau phare to 20 euros mikolo esili malamu towelela pamba te esengeli papa comptable ya ville sainte esika ye esalela versement na ye d'ici ce vendredi le 15 tinawa yo tata ya nzete ya bololo po ete kombo na yo ekomisama kobosana pe bakombo ya bana te ezali très important. Bankhole khole nani biso mingi na lelo tangu tolobaka bankhole na tangu toyaka na milulu na biso ya le 2 juillet toyebi kaka nkhole bandeko oyo bayembaka na fareki bango nde bankhole nzoka nde ezali bongo te. Khole oyo nyonso azali ressortissant ya ba famille oyo bakangamaka elongo na papa Simon Kimbangu to ba oyo bakangamaka na tina ya kombo ya papa Simon Kimbangu.
tomona katango totelemisaka bankole okomona na bagroupe nyonso bato totelemaka elingi koloba ete biso nyonso wana nde tozali na famille de relégués pona cadeau phare na biso $20 esengami to 20 euros. Date ya suka le 20 juin. Mbongo kende kotika kuna na biro na biso ya bankole. Biro na biso soko yebi yango te luka atelier de couture oyo ezali awa na kati ya Mbanza oyo Papa Diacre Mpanzu Miguel atambusaka. Nde pembeni okomona porte ya biro na biso ya Fareki okende kopesa mbongo nayo. Soki kuna te kende na biro ya ba mama Shako. Biro ya ba mama Shako ezali pene ya biro ya protocole direction générale to pene ya biro oyo ezalaki ya Papa Katembo nde okomona bango. Kuna pe ukoki kopesa $20 na yo to 20 euros na yo. Totie elike ete biso nyonso bankole tokolakisa volonté ndenge bazokosengelaka yango. Lokola tozolobela ba cadeau phare tozali kosenga na ba chef de mouvement bolimbisi masengine ya mabe emona na te na biso batata ke kobosana te ke biso pe na groupe na biso tosengami cadeau phare. Alors olie opesa na apaki no pesa nanu oya groupe oyo nyonso akopesa masengine ya mabe na tata to peut-être bambuta ya batata to pesa masengine ya mabe na bandeko oyo basengami cadeau phare na ba groupe na bango ke to pesa priorité na apaki esika wana soki lingomba ayoki oyo nyonso akotia lokolo na ye na mai ye wana nde akokangamaka na ngando. Bien au contraire tosungana tozali kopesa na association na biso ya batata tozali kopesa pe na ba groupe na biso to ba choral na biso biso pe faki tobosana te cadeau phare oyo basengaki biso toyebi yango po ete tosala surprise ya makasi, surtout que tozali kofete 105 ans ya envahissement ya cité sainte. Lokola tozali kolobela faki na banza tobosana te programme ya Ntsinsani oyo tata de la ville akoya kosalisa lobi jeudi le 14 mai na tongo sima ya Ntsinsani Mazout na biso bafaki Ntsinsani interpupitre banza nyonso wana ezali pona propre intérêt na biso moko. Bandeko na biso ya protocole esengami na ba protocole nyonso oyo basalaka accueil kobanda na direction générale ba chef de division ya ville sainte na ba adjoint na bango pe ba membre nyonso oyo basalaka accueil na niveau ya protocole. Lelo oyo soki tobimi bokokutana na mise esika bokokende koyamba papa DGA Kalozei moko zaisala kalu toujours pona oyo etali mosala tobosana te milulu minene misali kozela biso tangu nyonso batata na biso bayebisaka biso kidiansuka makani nkokila na banza
biso nyonso tolandi malamu tangu tokobima tokozala na tribune yambo honneur ya papa pe maloba na ye sima ya maloba ya papa nde baye koyebisa biso ete ezali na bandeko na biso bakomaki na retard surtout bandeko ya entraide sociale nde bakopesa kado na bango oyo bayaki nango to a part bango soki pe na niveau ya asaki ba retardateur bazali to ba groupe oyo toye ko soutenir bandeko na biso ba handicapé soki ba kado ya retard ezali nde tokoleka na ba kado sima ya remise de kado nde tokoleka na mwanti nsani suite et fin pe remise de coupe ndenge tolobaki soki ngonga eko permettre biso kaka lelo oyo tokokota na kinlongo totia ba fleur na biso na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso ba programme nyonso oyo bapesi biso sika faki tobongama po ete tozonga na bopesani mbote mosola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kintwadi ye mbuta za onsono basalanga ku cabinet kya tata mfuma longo mfuma di bundu fulu bya onsono biluvwandidi lutelama betu mpangese no mudi bundu talovana kya mbote faki bika twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutofwanda muzola kwa se ye mwana itata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya unso no biluvwandidi lutelama beto mpangisa no mudi bundu tolovana kya mbote faki bika twakubike no moko twavana moni miampasi mbote munkumbwa se mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutuvwanda tuvuturi kimvovolo kwa faki
na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tomoni bokoti ya nkolo kati na tempelo netovanda tranquille po ete to continue programme na biso ndenge touti kolobela yango na libanda. Soki papa azwi honneur pe apesi biso maloba na ye nde bandeko nyonso oyo bakomaki na retard bazali na mwa bakado bakoleka nango baleki sima ya kolekisa bakado nde tokozala na mwa ntsinsani ya muke ndenge tolobeli yango poche ya bakimbangiste ekawukaka nango te. Baoyo nyonso toyambaki mwa mbongo peut-être na batelefone tobimisi na tongo oyo nde tokozala na mwa ntsinsani ya muke mpona koharmonize bakonte na biso. Sima na yango nde tokoleka na remise de coupe et soki tango eko permettre biso totie bafololo na kinlongo na banza wana nde programme tokosalela libanda. Lobi ezali jeudi le 14 mabondeli na biso ekozala ya tongo. Lobi mabondeli na biso ekozala ya tongo 5h30 pona lobi ngonga ya liboso ebeti na banza biso ba oyo tomesani mikolo oyo kolamukaka 8h toyebake lobi mabondeli na biso ekozala ya tongo 5h30 ngonga ya liboso ebeti. Sika tosengi na faki tobongama po ete tosilisa bambote. Teyeka siswa na telumbukia unu tata mfuma mbanza tomukati kwa Yerusalemi kaneni tuko yesimbili salukiani na kekete bonso buka sisulakyo yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yenvyengisi a Yerusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kusisonga ngazizi kya tata mfuma longo mfuma dibundu tangu za zobuke na wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela manabe tobana tukuvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko
tovana sedito kiambote munkumbwa se mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela tulendele kutofwana tulombele nkunga yesambu kia leski yesedeto sikato mutengo kya menzilange onzambi tombanga enzambiame umpuluza Pilampasi situ sungidiri muzingo kya enzilange onzambi tombanga enzambiame semfukamene masizamenge yeze yezo undalake mumambi mamu Informo ya sikira munchwa kuya velela undalake mambi mamo informo ya sikira munchwa kuya velela enzambiame semfukamene pasizame ngeyeze yezo undalake mumambi mamo informo ya sikira munzwa kuya velela undalake mumambi mamo informo ya sikira munzwa kuya velela. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. En ce jour du 6 avril, nous te soumettons nos supplications par ces cantiques. Ô Dieu notre Père, fais que nous puissions retrouver ta grâce. Tu nous as donné ton Fils en accomplissement de ta parole, Jésus-Christ notre Seigneur. Tu as accepté une mort honteuse pour nous sauver. Tu fis crucifier ensemble avec des malfaiteurs. L'un d'entre eux s'est moqué de toi, mais tu ne lui répondis pas un seul mot. Tu fis cela uniquement pour obéir à ton Père afin que nos pécheurs retrouvent ta grâce. Oui, tout cela fut accompli pour nous pécheurs. Ta volonté, nous le savons, c'est que nous retrouvions ta grâce ensemble avec tes saints dans les cieux. Avant ton ascension, tu avais promis le Saint-Esprit à tes disciples. Tu leur dis d'aller partager
prêcher ta parole. Tu leur promis la venue du Saint-Esprit qui sera avec eux, mais que le monde ne le connaîtra pas. Nous lisons cela dans les Saintes Écritures. En ce jour du 6 avril, Dieu notre Père, Jésus-Christ notre Seigneur, Dieu le Saint-Esprit, nous savons très bien que nous sommes égarés devant ta face. Car à tout moment, nous faisons ce qui est contre votre volonté. Nous faisons honte à vos serviteurs. Nous nous prosternons devant ta face pour demander ton pardon. Nous reconnaissons nos iniquités. Tu as soumis le monde à l'épreuve afin que nous puissions te connaître. Enseigne-nous tes voies, notre intelligence est toujours conseil d'un enfant. Nos péchés sont cause de toutes sortes d'afflictions qui nous submergent. Mort, guerre, famine. Nous n'avons d'autre protection que toi. Viens à notre secours. Fais-nous triompher des tentations d'ici-bas et sur nos larmes. Oh Seigneur, ne tiens pas contre nos péchés car tu es mort, afin que nous méritions le nom de Fils de Dieu. Veille rétablir la paix dans le monde entier, en Afrique, en Europe, en Amérique, en Asie et en Océanie. N'est-ce pas toi, Seigneur, qui avait dit, pierre sur pierre, qui ne sont versés. Nous, donc dans le monde, le peuple s'entretue. Veille leur choisir dans la paix des responsables dignes de ta confiance qui puissent les guider. Car devant ta face, c'est déjà constitué une mer de sang humain. Nous te prions d'apporter ta paix dans le monde entier afin que toutes les races vivent dans une entente parfaite. Ce sont là les supplications que nous te présentons. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nsambuza ngemfumo yetu Yesu Kristo yozola kongitata nzambi wasi yontwadi ongitata mwanda wavelela bika wakwa masikilanga munaitotuka waya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen.
mafuta biso ya kobongama tolanda mai tata molimo santo azali kotinda na biso bana na ye po ete mokolo ya suka tokoka bongo kobikisama biso tobengami bongo bilombe oyo ye akobetelaka bongo tolo asenge na biso ete tozala bana ya botosi tozala na bolingo mibeko mpe misala na kati na bolingo alobi ete linga kuka pongi hakon lu tusumuka kind kandama gi mukunda kunatinu pongi antitu sugatata lwengis
kulula moko. Ba tata ba mama jambo teketu awe lukolele nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi mate na biso na kati na ndako Nzambe ndenge bauti koteya biso pile na biso ya bomo bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobimba pe baprogramme nyonso Lingomba abongisi na ntina na mokono na lelo biso nyonso tolandi malamu yango le tokolanda pe kosalela na ntina na bandeko na biso ya bahandikape fete na biso ya le 10 mai eza kosila nde lelo ndenge bayebisi biso soki bakado ezali pe mwa ntisani ya moke tokenda remi de coupe pe bokozala pe tokozala pe na pose ya bafleur na kati na mausolée po ete tokosilisa makambo manso mituka tokoyelaka ezalaka ya kolue ezalaka mpe na mikolo na yango biso bato tikali Yelusalemi toyelaka makambo mibale ndenge papa dia lunga na lobela yango mabondeli pe misala bangonga ya mabondeli tobosana te baprogramme nyonso Lingomba abongisi mpona mabondeli tobosana te na ntina na misala awa na kati na Yelusalemi misala ezali botongi pe kolona pe kobokola esengeli ete biso toyaki na ntina na misala tokoka kokota na misala makasi kaka na mabondeli et surtout ke milulu ezali koyela biso oyo biso ezolongwa tozokota na milulu ya le 18 mai oyo ba inspiré pe le 20 mai batata le 25 mai oyo biso nyonso tozali kozela mbotama ya papa Mfuma Mbanza papa dia lunga na Kiangani mabondeli makasi tozala bana botosi po ete tokoka kolonga tosilisi boya tongwa lelo onkombo tata mwana mpe tata Molimo Santu amen. Mukunda Kunatinu. Kulula moko. Ya sulu bandi kubalanjito uchi Baluka kulubakala Olanda maba ya motuya ya papa Mfuma Mbanza papa Andre Mbenza Kiangani na tina ete totonga Yelusalemi yango nde tina oyo biso tozwami na esika oyo tozali kokende mpe na baoyo tozali kotikala totonga Yelusalemi tozali komilengele na milulu na biso tolandi yango na maloba ya papa Andre Mbenza Kiangani ete le 18 mai pe le 20 mai na le 25 mai oyo tozali kozela bongo mbotama ya nkolo Yesu ye azali kobotama lolenge nini akoya kokuta ngai na yo kwa tozala bongo ya kopongama po ete nkembo na ye oyo abongisela biso ezanga suka tokoka bongo kosepela mokolo ya suka tozwa lifuti pesi moi mpe mvula na kosalela tata Molimo Santu alobi ete pesa confiance tolanda ye aveuglement na mai oyo ye azali kotika oyo bamvula misato batika yango tosala oyo ngai na oyo tokotisi na kati ya Lingomba na ye tokoka bongo kolongola po ete Nzambe soki asepeli biso tozwi bongo mapamboli
tozali komona bandeko na biso bazali kobongama na ntina ete ya koleka po ete epai ya nzambe bakoyaka maboko pamba te toyelaka bobele misala na botongi Yerusalemi kuna bandeko na biso bazali kobongama koleka liboso ya papa Andre Mbeyisa Kiangani kopesa likabo po ete nzambe akoka bongo kopambola biso na ngonga ino croyant kimbongiste ngonga oyo ezali ngonga ya kosenga bolimbisi epai ya nzambe molimo santu pamba te ye azwami bongo na nkamba ya Yerusalemi azali kotala tozali na mwana abungi mama yo yebi ke obungisi mwana leka awa na tribune ya presse pe tozali na cantine oyo nyonso oyebi ke obungisi biloko yaka awa na tribune ya presse mama tozali na mwana awa abungi boya kozwa mwana ya mwasi azali na tribune ya presse azala cantine na ye merci. Ya maïs liboso ya papa Mfumwa Mbanza na tina ete ya kolisa nkamba po ete tata Mfumwa Mbanza ye akoyambaka bongo bapaya apesamela mokumba ya kolisa Yerusalemi yango wana bandeko na biso balobi ete baye kopesa papa Mfumwa Mbanza maboko po ete ye nde akitaki na biso na se mpona kosikola loposo lindo esengo na libota oyo bazali elongo na nzambe molimo santu Kiangani pamba te mokili eyebi te ete esi aya nzambe molimo santu akiti na loposo lindo avandi na biso elongo tolongola duti na bonzambe na ye totia na esika na ye ngai nao tozali kotia duti toyeba ete tozali komitia singa oyo lifuti na yango ezali bongo liwa sika ete topesa ye valeur yalobi ete kosala na banani biso tobengami bilombe na ye tomituna ngonga oyo ezali kosepela ngonga oyo ezali ngonga monso oyo moyini akanga tata molimo santu esi afongoli na yango nakopesa elobeli epai ya papa révérend Léo Sukami ye azali bongo révérend de la ville sainte. Ma protocole pour les 3000 francs. Ma protocole babongisa basani pour les 3000 francs. Ma protocole pour les cas pour les 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. C'est ma 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000.
3000 francs. Téléma, tata, téléma, maman. 3000 francs. Iloulou ezokende kosila. Rubrique 3000 francs. Est-ce que yo komisaki kombo? Opesaki 3000. 3000 francs, 3000 francs. Trois mille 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 francs, 3000 francs. Mais 3000 Yasuka namba Nsangungu ndeke nini bongo savubu bongo kitambo basali ndenge nini. Merci Faki, merci Faki. Olingi tolekele Sinsani. Nani akofungula tena? Entre Asaki, Sesaki, Aski, entraide sociale. Orphelinat au PHK, département, la sociale bagiste. Banani ya kufungula ah, Tobosa veuve, surtout voilà. Est-ce que maman y est pour le département ou bien Professeur Itouri, 150 000 francs. Social, province Ituri, 150 000 francs. Social Ituri, maman. Maman.
yo na kombo ya Maman Nzumba Zizi azali na besoin na yo na presse po ete bokoka komonana. Maman Nzumba Zizi azali koluka mama na ye mama lukubamu ya Kimbanzeke. Merci Faki. Sikoyo biso nyonso toyamba on na tribune ya presse. Volontaire phone kena na tribune ya presse okokuta. Ana volontaire ya Nkamba. Telefone na yo pesi marque na yango. Oui papa. Ah oui 3000 hein. Mama Shakia wa. Félicitations. Kinshasa. Combien? 10 000. Voilà. Mama ya commune nini? Mama. Okolanda mbongo na yo. Ok. Landa mama wana kupesa yo mbongo na yo kena na mesa. Yo kende ko telefone kwa. Okomona mbongo na yo kola. Ok. Telefone oya pesi telefone. Telefone zali na presse. Kanini mama. Kenda. Voilà. Social. Social Kasavubu. Kana mesa. Allez, ok kozela mbongo na yo kuna mama. Mama Nzumba Zizi azali kuluka mama Luvuvamu ya commune ya Kimbanzeke. Social ya na tribune ya presse. 25 000 francs. Mama. Mama mbongo wange. Ashaki Tintani ya muke 25 000 francs. Potokota na oyo nyonso etikali tozomona Papa Paul alobi communiquer Papa Paul yeoyo Papa Paul azali na liloba zila Kamba 1500. Oui Papa Paul pe yeoyo Mbuta Paul 20 000 francs. Asakinga Liema 20 000 francs. Papa Zila. Seski. Kamba 10 000 francs. Papa. Wana Seski Kamba. Oyo Nkamba. Oyo Ngaliema. Allo. Wana mama 10 000 francs Kamba. Mama, le kaboy. Bakote la kana porte, hein, mama. Kamba 10 000 francs. Ya wana. Kamba 2 000 francs. Voilà. Kamba 6 000 francs. Asaki Ngaliema 5 000 francs. Asaki Boma 5 000 francs. Oui. Mama. Donc pour na mwa kambo ya kobakisa. Bae totikala gina eloko ya kobakisa. Toya Papa Jean toyebite. Est-ce que ozali na chasse ya bakupe? Ozali na lokolala. Revera Masudi. Revera na clé. Asaki Allez, pour que vous ayez mboko. Nkamba, ok. Asaki Ituri Mombasa 5 000 francs. Kende ko zela mbongo na yoko na papa. Nanu tomoni mbanza ngungu te, nanu pe tomoni inga te. Or bambanda bango wana. Social Kinshasa 5 000 francs. Oh, Asaki balobi inga bimisa mutu 20 000 francs. Mbanza inga soki tembeza libimisa mutu awa tomonaki ono ngai président, oh ngai madame président,
Oh, moi l'enfant président. Soit le côté téléphone nanda kwa nzambe. Tika bandeko ya faki bavandelaka yaka kotikela biso yango topesa na moninga oya lobi inga basali démonstration. Oh non. Kambadara. Oh. Ya inga. Ya leki. Toyoka lisusu ono. Président. Social Kinshasa combien? 3 000 francs. Ok. Bolanda yango. C'est chaque $20. Papa Landa mbongo na bino. Donc, Sioana, et c'est Pelissa qui m'aime papa. Alors, souci à papa, ce qui président, famille et président, ya inga bakoka ki lisusu kozonga lelo, sinon bien. Famille et président ya inga, ce qui lelo pe bakoka ki lisusu kozonga. Donc, la famille se compose. À chaque cas, ça vous $10. 1500. Kasavubu, mama protocole. Limbisa mama. 1500. Pesa kono. Kasavubu. Kasavubu 10 000 francs. Kasavubu 20 000 francs. Bongolo. Mais yo pe bureau na yo esa na Kasavubu. Bongolo 10 000 francs. Donc Owanga ni siège. Nkamba oyo bongolo. Bongolo. Kamba. Tiaka kama macha. 1500 Nkamba. Oyo. Nkamba. OK. Kamba. Kasavubu 2 000 francs. Voilà. Mbanzangungu 5 000 francs. Province de la 500 000. C'est quoi? Maman dirigeante. Donc, naba maman Hélène. Mbanzangungu. Bon? Nayebite, est-ce que président ya inga aye pour la démonstration, invitation au yazui et pas ya papa ton dengeni? Bon? Bon. Papa président ya inga 20 000 francs. Oyo, pour na tata. Nayebite, est-ce que les enfants? Vice-président 5 000 francs. Toujours ya inga. Inga toujours, secrétaire, 5 000 francs. OK. Inga. Bon. Kinshasa, 3 000 francs. Kinshasa, mama. Kinshasa, 10 000 francs. Mama Nzumba Gigi. Mama Nzumba Gigi. Mama Lukuwa Makobi déjà.
Mokolo nini ngai nakosepela
tata nasuki mayele zamela mayokelanga kobosananga te zambe omamona kindikako nakie kitoko zambe omamona kindeke okokipe kobongola pasilanga ekoma esengo okokipe kobongola Kisayo, Nikitisa
liboso esika nyonso tokende banzasa na ngai maloyembo salela talata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana esika nyonso tokende banzasa mpona ngai maloyembo salela talata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana Merci, coupé. Mama mwilu, mama wa boboto, konzima kiko batela lingomba liye. katina pasi yo tika kite lelo lingomba liebani mama mwilu mama wa boboto konzima kiko batela lingomba liye katina pasi yo tika kite lelo lingomba liebani
omona kina tineli kamboyo tika okumisama ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika okumisama ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika okumisama ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika okumisama komona yo mama komona yo ekotiko kumbate komona yo mama komona yo ekotiko komona yo mama komona yo ekotiko kumbate kina tineli kamboyo tika okumisama ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika okumisama ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika okumisama ondima kikonyo kama mama tala pasi omona kina tineli kamboyo tika okumisama Bisinsu
Ata satana komeka, ata satana kobe.
Waesambu isufumu watuvuvika twakembe Kamwanzambi wetisolwa munaluweki kalida Waesambu isufumu watuvuvika kembela yedose Kamwanzambi wetisolwa ilungili Waesambu isufumu watuvuvika twakembela yedose Kamwanzambi Waesambu watuvuvika twakembela yedose Mutupe moinga inatungisa mbi solo ngaina zangi kinga Nzambe na balalio yaka sunganga Baini batele mipembeli langa Babomanga Nzambe yaka kwete Baini batele mipembeli langa Musana bangu Nzambe yaka kwete obundelana Mutupe moinga inatungisa mbi kinga Nzambe na balalio Baini batele mipembeli langa Musana bango babomanga Nzambe undelanga Baini batele babomanga Nzambe na yokwete na longa Esanga bolo Molu na yokwete na longa Zala mokami na ngai Molu ya butupe na moi Kata koni pepe yelinga Kolo koti na yonga ina sangi Tata simu mbangu kiangani Pesa ngai muya na yo Kwete ngai na longa na yonga ina sangi Tata simo kimbangu kiangani Pesa ngai muya na yo
libela enkolo zala natielikete nakolonga enkolo irangai natielikete nakolonga tongo pokwa nakotaka mabolongo na se pona la yo nzambe mosungi nanga kimbangu bele mazala mosu pesa ngai nguya pe bokasi bwayo nalonga satana nazuwa kimya nasalela yo nazuwa kimya nasalela yo tongo pokwa nakotaka mabolongo na se elela yo nzambe mosungi na zala mosungi na ngai pesa ngai nguya pe bokasi bwayo nalonga satana nazuwa kimya nasalela yo nazuwa kimya nasalela yo ngai nzambe na ngai kolo nanga bundelanga te nalonga batelanga nalonga nzambe na ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bundelanga pwete nalonga batelanga pwete nalonga baini posana bango basukisa ngai bajali kosangana kabutu moye nzambe na ngai bele mazala mosungi na ngai pesa ngai nguya pe bokasi bwayo nalonga bango nazuwa kimya nasalela yo nazuwa kimya nasalela yo baini posana bango basukisa ngai bajali kosangana kabutu moye nzambe na ngai bele mazala mosungi na ngai pesa ngai nguya pe bokasi bwayo nalonga bango nazuwa kimya nasalela yo nazuwa kimya nasalela yo ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bundelanga pwete nalonga batelanga pwete nalonga nzambe na ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo
mokili mwayo nakolinga makate tina mosala ibotali bwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate. Saka mabenini na sala atina mokili mwayo na kolinga makate tina mosala ibota
libwakisanga ingomba nayo nakolinga makate
Sud Kivu, Sud Kivu, na baentité commune de Njili, commune de Matadi, Njili, Kasavubu, Matadi, Kasavubu, Njili, Matadi, Kasavubu, commune de Matadi, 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 Matadi, c'est ville de Matadi. Soki aza musika ba mama veve matasunga. Ogana esonto sande sengote. Ozo bakupo ozo sepete. Makoka mukezo yokana. Ozela. Oh, tampete ngwe monanite. Ka musika. 27. Largement bête. Aïe.
Njili Matadi Kasavubu. Kasavubu. Inga. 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 Manzangungu Akwei. Félicitations Inga. Inga. Manzangungu. Kitambo. Kuna tomoni mbutoso. Boma. Kitambo Boma. Boma. Kitambo Boma. Mama Kitambo Yewana. Mama. Yo mama Boma. Banzangungu. Mbanzangungu. Kalamu. Ngaliema. Bazali koya mibale mobimba. Sikoyo ngaliema mibale lisusu azoya. Ngaliema chela mama. Loba uya kopesa kambote chela. Sialeki. Chela mbanga. Chela. Luango landa. Luango. Chela libo. Luango après. Luango telema muke. Luango zela muke. Luango. Monga fula. Monga fula kinza mvwete. Kini mvwete. Kinza mvwete. D'accord. Après kinza mvwete, photo. Oyo. Inga yokiyo. Larja Mambet. Inga yokiyo. Botalaka temple. Nde isika ba photo. Ba preneur de vue. Tala temple. Temple. Sikoyo. Yani ngu. Boito kunza isila. Katala temple.
Nkolo atondi bino mai 2027. Ashaki oye. Tokomi na compte ya cadeau. Inga Botonga bisika Kanelio. bozali, mais na cadeau. Tu silisi déjà nsinzai. Kuna tokomi na cadeau. Et cadeau à chacun kamba. Ashaki Nkamba. Kasavu. Ashaki Kasavu. Ashaki Kasavubo. Ashaki Inga. Ashaki Inga. Ashaki Kasavubo Inga. Inga. Kasavubu Inga. Inga. Kasavubo Inga. Ashaki Njili. Njili. Ashaki Njili. Na 2027, Ashaki Boma. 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 Ashaki Boma. Boma, Boma, Boma. Bana ya baoba de stand. Ashaki Lufu. Boma Lufu. Suivi de Matadi. Lufu. Lufu. Boma Lufu Matadi. Matadi. Angola. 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 Kinza Umvwete. Nzaumvwete. Lufu. Nzaumvwete. Matadi. Obaye na yo ba photo. Matadi. Après Kinza Ngungu. Ashaki Mbanzangungu. Mbanzangu. Azoko yana mawa. Aza petit kibudi. Balobi année prochaine si bakutala ve ovia okila. Tozo kwa enchaîner en même temps na $10. Ashaki Kinshasa. Kinshasa pona $10. Ashaki Nkamba $10. Kinshasa Nkamba pona $10. Ashaki Congo Central. Kinshasa d'abord. Kinshasa kozala précédé. Nkamba. Kinshasa Nkamba
Congo Central, veuve Congo Central. Congo Central et puis veuve Congo Central. C'est Shaki Kinshasa. C'est Shaki Kinshasa. Et puis veuve Congo Central. C'est qui a besoin de balai, papa? C'est Congo Shaki, Central, c'est hein? Shaki Kinshasa. C'est Shaki. Ashaki Angola. Ashaki Angola. Social Congo Central. Social Congo Central. Social Congo Central. Aski Kinshasa. Aski Kinshasa. Aski Kinshasa. Aski Kinshasa. Social Ituri. Social Ituri. Social Ituri. Boya photo. Après social. esika nyonso tokozala botala nde temple botala temple Famille de Dime Oye. Nkolo a remercié Bino, mais vous sana le 10 mai 2027. Toyokani. Famille de Dime Oye. To sollicité calamité finale. Bon, na kamwa ndeko bazwini nite ba association wana lobby na tongo bakozwa ba fleur na bango. Tobo sana makambo to lobby te makambo ya ba coupe boya na coupe attend. Bopesaka pe président ya commission
ba donner à na biso to bongisa. Faut discussion liboso ya mokonzi. Toyokani pas Jean. Asaki oye. Mbo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tovanda moke tranquille. Poete toyoka likambo na yango. Oyo papa akoyebisa biso. Esika tozali totia litoi. Poete tolanda likambo nini. So oyo tokokende na yango. Na kom Yawe mokeli esepelesaki bino oyo bino bokela azali négligé azate yango le 10 mai ozwaki bandeko na biso handicap po ete ozala na bango elongo yango batosaki malgré mikakatano kasi tosanjoli yo tosali na biso bayaki te tango tokozonga bakozanga te kotuna biso nkamba alobi tata Molimo Santo posa na ezali nini tango yifweni wabakafulu wasikidikisa bana bako
bakonzi tokotala nde temple po tomonana bien. Munkumbase mwana ye mwanda velila. Dia yangi di kanzambi eto, mudia mna opportunité ya monisa zidi kia bandikape. Nde munzila yina tutomeleza ya ke diambu dia bandikape depuis 1920 ya kimbangiste. Munzila yina mumaonso no bampangi bakuzaka vova. Muntima président de la République. Président Wizitoula, tout une ministère en charge des personnes vivant avec handicap et autres personnes vulnérables, Mukatiki Antieto, République démocratique du Congo. Et maman ministre Bukabagi di Kisalu, yani wameni tout la division, tous les 26 provinces Yantieto. Munzila yina, Mbanzangungu, tout moi ni mfumweto le chef de bureau. Mais il y a une sazidi qui a des divisions provinciales, il y a des personnes vivant avec handicap. Dès que il y a une opportunité, mubeto muzesa ko bampangi ba wonsu ba territoire ya Mbanzangungu, mosi kendiko mpasse voto awa ndinga yeluzolo ya ministère ya handicapé à travers son chef de bureau ici représenté. Merci Nzambieto, boulot tasongsa toujours nzila, mudiamna opportunité. Bon accompagnement, il y a des personnes vivant avec handicap. La division handicap en province vous remercie très sincèrement. Merci, papa. Kimbangismo oye. Kamba. Ashaki oye. Oye monani ete Zangungu. Denge tolandi ko présenter oye association na biso nini. Awa tozali kozela mama ministre po ete na ba installation mususu na bango posa na bango ndenge toye awa na nkamba bazala pe na mwa liloba oyo bakopesa biso. Esengo te yango de la ville auti kotuna biso likambo nini oyo tokokende nango ndenge tozali kozonga. Likambo munene tokokende na yango koloba ete ndenge papa diangenda lobeli yango. Tozalaka na susi te moko ete susi moko wana tata Nzambe ndenge nini asala ngai boye. Susi wana tolongola yango ndenge papa Mfuma Mbanza papa dialungana abandaki koloba tango nyonso. Koyima na kati na motema eza lisumu te eza lisumu te. Lisumu yango makambo nyonso tokokutanaka nango biso bandikape tozalaka na koyima te na kati na motema. Totiakaka elikya epai ya tata Nzambe. Likambo nyonso oyo oza nango posa sala mabondeli
Soko osali libondeli tata nzambe akoya na secours na likambo oyo oza na yango. Pe papa Diangenda alobi na papa Diangenda nzambe yango dialunga na ye bana ikoloba nzambi votele nzambi te tozala na koyima te na motema tata nzambe asala ngai boye senga na tata nzambe akusalisa yo na likambo oyo oza na yango mposa. Tata nzambe solo na naka te me akozalaka na communication na biso na nini nde akozalaka na biso en communication pe nzambe akotikaka nyonso nzambe akozalaka na biso. Papa Diangenda alobaki ete likambo ya mabe ata osali miracle okoti na kati ya liki ya soso mpo osala likambo kasi nzambe azali komona ndenge tolelaka tokosengaka epai tata nzambe. Nzambe akoyokaka biso mpe akosungaka biso mpe akopesa biso lisungi ndenge tokosengelaka yango. Tozala kaka makasi na mabondeli tozela likambo oyo ete basavant kaka na kati batechnicien mingi toza na kati na bandika peza boye te makasi kaka na mabondeli mpe topesi félicitation kaka likambo na kosala remarque eke ntango tozozwa bakupu ndire toza kosepela te me nzoka nde manzanza oyo tozwi epesi na baflere epesi biso lukumu na miso tata Molimo Santu. Yango prochainement ntango tokoya l'an 2027 toya ebele po ete toya kozongisa matondi. Sesaki oye! Social oye! Bandikape oye! OPHK oye! Nao balikambo? Oba! Bato ya mokili mobima balobi. Chance nini oyo date bapesa na bandikape oyo le 10 mai oyo ekundu ili makambo ebele oyo tata Simoki Mbangu azalaki na prison kasi belge aye kobondela yeke akende kolobola moyini aba alema oyo bakotaki na Belgique. Wana esengo te esengo okomona année prochaine mbatu mingi bakolanda bino po badécouvrir babomba mite balobi kaka tati ya le 10 mai tomonaka kaka ya bahandikape bato bazaga tina me nzoka nde date wana ya 10 mai eza makambo makasi ebomami kuna wana biso tokona découvrir année prochaine tokolanda bango ebele wana baluli biso to baluli biso yango wana nde epesi biso esengo yango tokosenga soki tosilisi awa toza na pose ya bafleur na mausolée me totiango na ngonga ya 15 heures po tozwa mpe mwa ngonga ya kobongama mpe bakonzi na biso nga soki nasilisi awa totikali awa ka message oyo ya kitoko bayeli biso na division unique ya cataracte toyokani awa nazosilisa ngai nakei biso totikali awa po ete toyoka message oyo bakonzi bayeli biso ya mbanza ngungu nsima nde na 15 heures tokoti na pose ya bafleur na mausolée mpe batata na biso bapapa paster tokoakompagne bango comme d'habitude ndenge tokosalisaka
tosilisi bokombo tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Asaki oye. Tika tobongisa maboko. Ngai soki nasilisi honneur na kei na ngai na bino bozolia pe gâteau na komela jus. Toyokani Bon appétit na bino. Tokota Faki sana. Bon honneur. Bandeko ya cataracte. Potolanda message oyo bayeli cataracte. Azokende wapi? Papa fidèle. Papa fidèle. Papa fidèle bosunga mumbo. Kandama vundavana fulu kono kwani kuka. Usumuka Kandama ngi mukunda kunantinu. Pungi anzitu su batata lwangisi. Kulula moko. Tusamba. Musola kwa se ye mwana etata mwanda vile. Kwa ngentinu seba uti mukayengele.
kadin lemvo kusikila nga muntu yangu imani yeki nkwikizikia kumumbandu kambandu na baku baki mweni gibonso bima byampamba vo betu katovango kwa nzako kansi dia kuyangirika mukiale dime 1992 mukutuonza kasa hadisi yako tata mwanda velela tuvutu difunda la tondo bona sikidikisa yeteri misalo yalo lwako lwansilo mvutu kulweto mpetu veniyo mumako moko bana beti kuba mukota mu Yerusalemu mukinzi wabibaki bya minkunga munkinzi wa batata munkinzi wa mbutukulu yange mfumo to Yesu Kristo envahissement tanunu ya Yerusalemi tuveni bya maotsu no mumako moko sikirikisa mafuene musikila wavempula mafuene muvempuka muzola kwa ngedi yetu se mwana yetata mwanda velela ambo zange mfumo wetu Yesu Kristo yo ntwadi ongeza mwanda wa velela bika kwa masikilanga muna se ye mwani tata mwanda wa velela Mkunda Kunantin. Ashaki oye. Orfelina oye. Seshaki oye. Social oye. Kamoni bagie sana nous voter la commune bino bagie hein. Comme ça na 15h neto koti na pause. Ya ba fleur na wakati na ba mausolée papa pasteur ba kotambusa biso twende nukyambote Papa oye! Papa oye! Voilà. Tout est bien qui finit bien. Merci à tous les membres qui ont participé présents. Nous disons merci à Ashaki et tous les héros dans l'ombre qui ont participé à ces festivités du 10 mai 2026. Ici, tout est bien qui finit bien. Troisième dernier jour de festivités ici en Cameroun, 10 mai 2026, ici en Cameroun, Jérusalem. Nous allons vous activités donc depuis lundi jusqu'à aujourd'hui mercredi. Nous avons Papa Paul Kanoumanou, supervision générale, Papa Albert Mafo, Papa Caméra, Ratelki, conjoint Preski. Nous avons livré les images de qualité, tous les sons de qualité et tout de partout. Nous vous disons merci. Semble le rendez-vous, c'est pour le 10 mai 2027. Check.
enregistrement